Comment tu t'appelles? Candy. Bien nazo bana bonenga za lo bana. Ah, ça va. Mais surtout tu vas na lo bana di kamu nazo bossa nazo ba. Cindy. Ah bon. On a sur la Bible yesu. Je m'appelle Candy. Tu te et comme na ba 5e fois, son a dit Cindy à répondre avant le seka. Si ko soka yembi na tuni mais toi là, c'est pas deux. Micro mon quoi. Toi là, comment tu t'appelles? Parce que na yebite ndenge na santé na bi o azo sala voix na bien na olinga eza oyo. Cindy venant du cœur. Cindy le cœur. Pesanga sco réponse. Oui. Cindy a salé au nid. On a l'impression que Kofi a découvert l'amour, Kofi est devenu... J'ai suivi, j'ai salué mon jeune frère Israël Mutombo. Bébé. Mais sur la banni, vous répondez au cas de à l'honneur, Kofi Olomide. Au moni, dans la souhaité, dans mon surtout dans la vie. Azala na mutu ya websa ye je t'aime ya suka ya vie na ye. Pour je t'aime ya liboso ya ngote. Je t'aime ya suka nde. O mutu akenda na ona limita. Non ça nzembo te. Nazolo bakaka. Omoni mwana wana. Maman excusez na bi mwana wana parce que na âge na ye akori pe kozalem soupe mwana. Yeah. Akozala pe mwana. Na kena studio ça musala nanga nzimomo Lili Kaniki la maman de mon ami honorable donc na lobi na ke pona sala nzembo donc ça nzembo zo ki na bien na bi si ingénieur na maman mo na bi ba kero neza possède nzembo ya mawa ya muta kufi oui elle était morte elle était décédée alors la maman de Claudia elle a bien soki. Il y avait des voix pleureuses, comme on dit en français. Oui, pleureuses. C'est-à-dire des voix basses. Ma maman va aller là. Est-ce que vous avez fille montée, chériste, moi, bassi, vraiment bien. Ah bien, justement. Et ça, la fille, moi, il y a koyemba, yemba, la batu nyoso, baker, mzema batu. On fout à balar, mon faux. Parce qu'il y a bien, mais fout à bongo. Tout le monde est toujours en place, nous avons permis na kofi. Et puis, vieux, so yoki ka fiwana. Pour quitter les sous-soutés. Nous avons JP Kiss Kyungu. Que je connais. Ingénieur bien. PC Mbote. Bon, c'est vrai. Bien, c'est une fille. Je peux téléphone à bien fille. Fille, pas le bien, Azoya n'a pas nos jubilés, n'a pas nos CP. Je suis vraiment curieux. Quand on a dit mon athée, mais pour na chanteuse on balba qui a été dans la vie mobile. Si quoi devant nous à téléphoner au toza libanda je peux que ça kimba on va faire un komi akeya na mona umeli na mona umeli na miso ni comme so bondeni tango ye elongi kangami mais moi parce que fiango vie baye azolo baba n'importe quoi kuna bona ngala mesala n'importe quoi singa benga ikaka ya kaka na yo kaka nenge ça dit wana siko za nini destin ya nzambe débat penanga na ebo ya lobi atetika kaka lo baki bwa ki ngabi je m'en fous aya kaka minga nazo bayinga pete benga kaka abengi paye ono basi ba koma iso benga biloma na vraiment ko fia lobi zonga kaka destin ya nzambe fia gope azongi. Si vous l'avez à côté, au bout studio indienne, ils ont so vendu boy de l'autre côté, ils ont presque pas yemba. Oui. Bah bien on irait, on a régie. Régie à kuna ya studio nini? Studio cabine voilà. Studio cabine. Couloir mo que ça on mona mutaleki. C'est comme ça tu viens na monika. Non pas fille mais deux filles, bah leki sans même moté, sans bonjour ouais. Bah leki ka bon, je pense c'est dû na affrontement où ba otayi kozwa na ingénieur. C'est quoi tu peux écouter la chanson. Sans préliminaire, sans saluer. On va chanter où? Ah oui? Au commencement était ça. Pardon. Ensuite. Au moins important.
ton abosana. Pourquoi on a constaté? Pour nous être trop fiers de moi. Je suis un monsieur digne. On a besoin de constater. Donc, et vous voulez que je chante comment? Non, on m'a dit que vous êtes la meilleure voix, tout ça. Écoutez, et puis donnez-moi quelque chose, moi j'apprécierais le rendu. La français. Et quel français? Voilà, j'étais un habissé qui oublié. Il y a plus. Mais regarde son sourire. Mais regarde son petit nez. Mais elle est jolie cette fille. On est ingénieur. Excusez-moi. Donc, vous craquez. Vraiment, Alimbissanga encore une fois. C'est normal, on a un studio, on a un patron de la musique congolaise. C'est la suite qui m'intéresse. Voilà. C'est vraiment. En fait. Avec la technique du chant. Si vous mais toi là, c'est pas deux. Micro, mon quoi. Toi là, comment tu t'appelles? Parce que comment tu t'appelles? Candy. Bien ah, ça va. Mais surtout, Cindy. Ah bon? Je m'appelle Candy. Sorry. En fait, elle ne voulait pas sympathiser en fait. Oui. Si tu et comme la 5e fois, Cindy à répondre à Bando Seka. Cindy. Bonjour, salut à tout le monde. Voilà, nous sommes là pour votre service Gédéon Electrical. Oh là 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 là. Vous êtes en Afrique du Sud, Cape Town, Johannesburg, Durbanville, Pretoria. En tout cas, contactez-nous. Le service sera bien fait. You are in Cape Town. We welcome to help you with your work, electrical problem. Our service are electrical, construction, domestic, commercial, industrial. Voilà. Tozali wana pona ko servir bino. En tout cas, Gédéon électricité eye pona ko salela mboka. Awana Afrique du Sud. Mosala na biso ezali to misala na biso ezali kosala électricité, kosala construction, kosala misala ya ndaku, oza na posa ba installer yo DSTV, oza na posa ba salela yo misala nyonso ya ndaku olingi, oza na posa ya industriel tozali wana pona ko servir bino. Le numéro est là. Contactez-nous sur 061 061 encore 99 et puis 51. Gédéon Electrical, le service pour le peuple. One call, just one call, we will be there
to serve you guys. Notre service est tellement bon que vous n'allez même pas y croire. Le Gmail, c'est gedeonelectrical@gmail.com. C'est ça notre email adresse. Si vous voulez nous contacter par email, si vous voulez avoir beaucoup plus d'informations, n'importe quel genre de travail que vous voulez que Gedeon Electrical Service puisse faire pour vous, contactez-nous sur 061 061 99 et 51. Merci beaucoup et nous vous souhaitons de bienvenue. Nous sommes là pour votre service. Que Dieu vous bénisse abondamment. Voilà, c'était là, moi votre humble servante, Maman B52, la mignonne officielle. Et à la fin, vous allez voir M. Gedeon qui est là. Voilà, il est là. Na évité vidéo oyo ernime kokoma ekomela bino ezali Mama Joséphine, Mama Zozo na yebi bino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango ezanini. Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso. Ba maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko nanga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ils ont détruit la santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler ngo na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non. Tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te. Yo oza na problème ya insomnie, olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo zana nzoto makasi te. Produit oyo eza tonique. Eza wana po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo zana ba toxine na nzoto na yo. Produit oyo eza détoxifiant. Eza ko détoxifier nzoto na yo. Eza ko purifier makila na yo. Eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo eza na ba bienfait ebele. Produit oyo ko soigner pour l'estomac. Produit oyo ko soigner pour la constipation. Produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé eza na prité. Santé eza na prité. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo, te okoko sanga produit oyo te. Yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko lingi kozwa yango lolenge nini? Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na balieli susu plus 44 79 853 90 849. Tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh, la mignonne.
botikanga lalela bébé. Oh lalela kina sala minyono bokoli yango 0 lobezala kina 10 50 oyo bokoli yango na 1 yango zopesa posa kozongisanga bebe na mbuluma basala bashose kaka mpona bavoiture te